Mutu ya ntaba kubosa na kasi soko bumi mutu makilane kolando partu. Nde kwa Diego asere tuvagi na motuka ya madame Yvonne. Tozabongo na ville ya boma la polisi akangi yango bola na histoire ko kamwa miracle salema. En tout cas, si que ne bisebino ke batu nyoso bazalaka ya kobomate po batu mususu bazalaka makila makasi vedir kamokin kisi ya bololo komekate. Lokola mama Yvonne kabieme makufi kasiti sikoyo makila na ezo kontye ko ganga landali solo mutu ka bozali komona ya make Toyota Noa ezalia mama Yvonne kasi selo be formation tozui chauffeur na ye oya krima mutu Diego azwaki yango apesi grand tia na ye kisela kisela po na baya koteka yango na Congo Central nzoka nde ba mikosaki po na nzela deja tango bazali kotambola baba ne komona ba mystique ya kosakana te tango bakomi Congo Central malamoko malamoko bakenda koluka maître Ousmane oyo ayebani mingi na boma mobimba na masoleta libongo spiritualité yepe azwa mutuka abandi malamoko sa ba incantation ba cérémonie kasi amona kipe makamu na ye yo a communication ba mama oyo bayaki na mutuka bazalaki ye na docteur na ndekone ya mwasi bayaki pona kolo mutuka oyo balibi mutuka oyo te kishasa tango te kishasa bayaki na awa na boma boyfriend ne mtakinozo na kishasa ne ye na na boma ba pesa ki ye pa ya boyfriend na ye alors tango azo tambo na mutuka oyo azo mona ke esprit moko na kati ya mutuka yango ayaki na ngwe pa nanga na sambela na yango kuna pour esprit wana etika lisusu ko manifester na kati ya mutuka na tango ye na ngwe pa na ngai ngai tango na bani ko travailler mutuka wana na moni elongi ya mama moko boye liboso na ngo azali na singa na kingo na makila na tongo na ngo nde na yebisi bango tala makambo na moni na mutuka na moni evenema boye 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 ale bango balobi oh eza bongo ngabi eza bongo na kepa docteur na kuti na yebisi ye docteur tama kamuna moyi na mutuka tala eza na mama moko boye ko tele mawana aza na singa na kingo pe makile zo kotanga ye ayebisi ngai oh yango wana ngabi so sande ngabi ah seke il faut mutuka oh ezo nga kote e utaki lokola la police pala la kate bakangi mama na papa oyo bandimike Diego nde apesa ki ba mutuka ba kote kana Congo Central yo communication la police oh, mama ndimi a passé nos avis abi mutaela ki bango mutuka oyo kombona ye Diego Nzita Bachita aza petit frère na ye o ba retaki kuna po boma ki patron na ye en tout cas mama Yvonne azali makila makasi pona minute tozolo baboye Diego aza na prison mutuka na epe esi emonani kasi etikali kaka buku ya lupangu affaire à suivre ekei. Pour une augmentation de la poitrine et des fessiers, utilisez la pommade Tozawatai. Grâce à sa nouvelle formule, mesdames, la crème Tozawatai augmentera vos seins et vos fesses. Mais également vos hanches et vos mollets. 100% naturel. La pommade sera également efficace pour les hommes car elle augmentera et vous rallongera votre pénis. Alors contactez sans plus attendre Nicole Malonga au 06 05 50 23 18. 06 05 50 23 18 et via le site internet sur www.tozawatai.com. Une pommade, tout ce qu'il y a de plus naturel.